na kombo ya papa mystique nataki pa ancien mystique na kala na bela bela nataki bukala ya somo ya tenda nataka miloko ya mabunde wana zali na kolobana yambo ngana uti na bakongo na yenda feta mfumugimbangu mfumugimbangu lelele si sa vie na boyi kozanga pona nini président de la république a reconnaître parce que on fumugimbangu mona le si sa vie Nkembo na yeza la kateme ya comprendre que non papa wana foto kanisa kaye ya ngona biso banso tuto zane sengo ngai mei pena zulu ba awawa president ngai oyo mukolo mususu esala nga pasi pona mbongo bana kelasi sha kufa mbongo bana kelasi na tatu le panza mbungu tuleno na tatu le panfu mukimbangu fumu kimbangu mukolo kotile biso mukonji oyo keto futa tu mbongo te ya mine bana class vime kotale sengo mingi Et ça m'a dit, sans un mot côté, car dans deux semaines, mon papa, Etienne, Abimi, a eu le gouvernement, a dit gratuité. Donc, il n'y a pas d'angaï, à Zali, Benda, Moutamoutouya, il y a un bon de la Moussane, qui est libosso. Ah, c'est une guerre, oh, yo. Le colonel a senda, Fumukimba, Matin, l'engaïe. Il y a des tout, il y a comme on a pas à Fumukimba, pour la journée à l'élo. Naï, Gadi Mounazolova, n'a pas eu la Bakongo, n'a pas eu la Bakongo. Mais, Nasaki conseil nanu na munde. Alors, nasapela nzemu moko awa, ona saraki pona mukola lelo. Nasara nzemu moko ona saraki awa pona mukola lelo. Na bite tukira koko yembango. Mukolo ya lesi sere. Contre moi 1921 ezali mokolo ya mfumu kimbango. Ala tatingu ya ya makasi aboya kikotangela bandeko na yebaindo bibila olo ya bamindele bamindele batali pe balobe makambo oyo yango ezalaki epai ya yakimpavita Yango ezongele soso Epai ya mfumu kimbango Toluka eto boma ye Peko boma ye Natango wana bako kakite Kimbango alata kinguya Ya makase Oyende Yamasala, kamo. Basi kako bomba na kati yapo. Yakongo. Yapo so. Pote baindo. Bani mabila. Bilata. Na moto mama. Moko. Pote afuna mabima kogo ete. Yete lema. Pote baindo base. Yete lema. Pote bozali konyo kama ni. Mingi. Na singa ifu mkimba muna zali liba. Libata. Moko te ako nina na kati ya mabele o. Oyo. Eya imbanza kongo. Sedi ningane. Kongo jato tila sedi ningane. Aya imbanze manza kongo Sedi ni kemo Yenge zola Yenge matoto Kansi Piatu wa bo siriko sangana Mabele deja to siriko tia yangongu Mugula To siri deja ko berisa ma Moto Ya siga baya mokiri mobi Mobimba Bote bana ba indo babi maliba Mibanda Esi ba bima kasi ba indo bazali ba nyoko matumiba Mibanda Bazali ko soso na sugi mokiri Yende, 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 mayangi, indeta. Matondo mingi, bana tata, mungu tulendo, wamba jantunguna, kumbangu jantunguna, kuluzi.
awa tozali bana elonga oyo ya fumu paka mwana matiki oyo azaki vision epai ya tata mpungu tulembo wamba nzete mokuluma wejanangila na kanali ya fumu kimbangu ja tungu na vuluzi na biso lelo ezali mokolo ya le 6 avril mokolo oyo toye kotombola nkombo ya tata mpungu tulembo wamba na kondima mpe kotombola tata vuluzi kimbangu ja tunguna oyo apesi biso bilaka ezali komonisama bilaka ya liberation ya bokangami ya bana kongo ya mama kongo oyo ezali bilaka ezali kopesa biso bonsomi na yango alobike na mokolo ya suka mai ekomata lokola paka mitiki alobaka mai ezali nini mikakatono maladi kokoso me mokolo wana mai ekokita te solution ekokita mpe tata kimbangu ja tunguna akomimonisa valeur na ye mpe liberation ya kongo ja tontila awa tozali koloba evenema ya lelo tozali koya kopesa lokumu epai ya tata kimbangu ja tunguna na ndenge emoniseli eutaki epai ya paka mwana matiki certe il y a certainement que gouvernement avec le président de la république apesaki mokolo oyo ezala journée férié epai sur toute l'étendue de la république tosepeli mais ya biso toatute un plus mpona ke ezali mokolo oyo tata kimbangu ayebisi biso ke tozongela nzamba mpungu tozongela tata tulendo mpungu tose réconcilie na ye totambola bomoko totambola na botosi totambola mpe na misala na yango tozongela mpe pouvoir ancestral bokoko na biso puisque mboka oyo ezali korespecte bokoko te ezali korespecte nzambe nango te ezali mboka ezali ya kokufa tala lelo oyo baoyo bandimeli tata mpungu tulendo wamba ja mpungu na vuluzi kimbangu ja tunguna bayebi ba valeur soki oteli bango moi ezali kotoka me balobi ke moi ezali ekelamu ya tata mpungu bandimi kosepela kolongola mawa puisque kongo ya sika ebandi lelo na vision ya bana elonga na kati ya kongo na kati ya eropa na kati ya amerika na kati ya afrika totambali bino matondo mingi paka matiki paka edo panzu paka wembo matondo matondo na mama kumu nyonso bozali kosala awa tozali na secrétaire adjoint tozali na secrétaire général tozali na koko ngimbi azalaki ya bino kuna masakumi ya biso tozali na attaquant de pointe mpona misala bozali komona bakoloba mpe mwa eloko mpe tobanda mayangani mayangani nangino ebandi te bozomona bino ndenge peve ezali kosala matondo mingi yenge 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 lelo ezali esengo makasi esengo makasi parce que mboka na mboka ezalaka na bamvuluzi na bango oyo babengi nzambe oyo babengi mawe jean nangila oyo babengi mungu atinda bato na ye na mokili mpona balakisa banzela na bapeuple nyonso ya mokili alors oyo etali biso na congo mpe na afrika mobimba batindela biso vuluzi kimbangu mpona alakisa biso nzela na bavaleur à travers bakoko na biso oyo bino nyonso boyebi yango nde tozali lelo kosepela na yango mpona nini kopesa message na bana nyonso ya congo bana nyonso ya afrika ke sans bavaleur bavraie valeur oyo ekosala ke tozala intègre oyo ekosala ke tozala na bolingo ya mboka na biso en tout cas vraiment soki tosaleli yango te mpasi ekozala makasi me mpona mpasi esila développement emonana ebongi bavaleur nyonso oyo tozalaki na yango oyo bakoko na biso balakisai biso oyo fumukimbangu ayebisa biso na oyo bino moko boyebi mibeko ya nzambe mawe jean nangila asenga biso tosalela yango alors lelo tokoyoka message wana esengo monene matondo matondo matondo
Yenge, Mayangi, Lelo, Mokolo ya Abisho, Nzana Elo, Mokobati Sate, Lombela Bango, Lelo, Mokolo Ambuluzi Nabiso, Tozana Elo, Mokobati Sate, Tozana Esengo, Nega Bomona Deja, Tolala Kiawa, Tolala Kiawa. Tolala ki awa, tolingi to fongola siko minulu, to fongola ki deja na tongo, lo sambo tolala ki awa. Nazo senga botondi makasi, na bana mama Kongo nyosotu, bana nyosotu ya mvuluzi kimbangu, oyo ba facilite biso, minulu oyo esalema. Nasengi matondo matondo, tozonge la bonzambe na biso, tozonge la nzambi ya bakoko na biso, Mungu tulendo, vidi mukulu, maweja wani, Mungu baba, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ingeta, ni mwema. ingeta, matondo mingi. Adi, na Kongo ben Afrique mobima la loposo mo Hindo. Église de la Bible est en face. Église la Bible est absolument bonza. Il y a un terme de Kati Yango. De Pasoli Yango. Et ça, la puissance qui est à mon corps. La Bible est en face. Si Kati Yango na Congo. L'élève a lui fait le 6 avril. Il faut que je me fasse la Bible qui s'embête. Ma mère, ma missionnaire, ma pèse qui y est. A terre, ma décoration, ma hino. Fumukibango, Boyaka Yango. A Betty Bible qui s'embête. Elle vient côté, ma décoration, ma hino. Bien. On se coquille en ganga. Ok, mais c'est quand nous sommes dans le cas de la Bible. Yango, Fumukibango, Boyaki, ma terre, Yango, ma décoration, ma hino. Ma hino. Message, nous nous en avons. On a lancé un congomane qui nous a envoyé la vidéo en direct. Batanga les sous biblia tes abisso ba yindo te et ça va mindele ba le ba yoka te ba yoka mela po bible za abisso te ba mindele ba ko lia la bango ba kote ce qui bible ba sali ba hôpital ba pharmacie ba école biloko ndenge la ndenge po ba le abisso ba yindo ba le abisso kat na felika donc bible ale ya ki kat na felika po ba lia ba mbongo la bango ba mindele ba missionnaire ya ba kote ki bible Fumukibango yango aboya ki yango abila ko teba ndeko na bibili ya te poza ya biso ba yindo te yango bona bana ba na Kongo baza ko sufri makasi pasi za ko mata to ko linga to soso na konsi ya souffrance ya bana mama Kongo ezali ezali pona bibili ba mindele ni pa kote ki bibili ya wana do ba mindele so to landi makama Fumukibango te na Afrika pe na Kongo to kozala kaka pasi na pasi bo mobiki si ya ba yindo ezali Fumukibango Tout le monde a fait la Bible, tout le monde a fait la Bible, Donc on soit Kimia la Congo en Afrique à Mobimba. Donc toi yeba kaka Fumukibango mazali mobix c'est ça le poisson mo Boindo. Bana mama Congo ba bana elonga oyo na linga kina lo bazo ba diaspora ko baza partout na Mobimba. Bana ko la gamino en direct na ba dire na. Eh message ni ko ko lancer pour na bango. Balanda kaka ba tozonga na bokoko na biso beto landa mvuluzi na biso Fumuki Kimbangu wala tokoza kime na nyo na nyoso Bible kaka nde balongo na biso Bible ingeta matondo mingi mbuta nengina zongsa polo bipo na bana elonga En tout cas, tu peux si bien les longs mbote, mingi matondo, mingi paye na bango. Ndenga ba raisonné ki biso la mukolo ya lelo, bona to sanga la biso ba ngunza, to za la ba moko. En tout cas, pe ya matondo mingi bana,
ya elonga place bino bozali makansi o esuka kaka awate ezala pemba ya liboso teme eko bana bino tokende liboso na ebike mbala sima bankulu bakokamba bino tokokuta na lisusu matondo mingi pona bana elonga. Partager pour la mokolo le cas de la terre qui m'a mou. Donc, on a pas de gona bisou à papa Kapina, on a bisou à banan banzamba, bisou à banso qui m'a mou. Qui m'a mou mou jabati, qui m'a mou mou jati, qui m'a mou mou jati. Matono, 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 matono. Matono, milève, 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 milève. Je vois téléphone, bon, ben, nga. Ah, ok. Il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça, il y a un autre qui a dit ça,
tango esebelemi esengeli moko na moko kati na bango asonga mabele ya mama Kongo poto tonga mama Kongo elongo na bango na koma vuluzi kimbango bya ntunguna matondo mingi tokona kipe papa ekolo ya mokambi ya mama Kongo ezali bongo notre président Félix Tshisekedi atuka a honoraki date oyo ya le 6 avril o ba président nyonso balega moko te atikala pour reconnaître yango ini ko vraiment ya motu okoki kolanse mpona mokonda moka na cadre ya organisation journal elo matondo mingi matondo mingi mbuta na ngai si na loba déjà mbalebele pona mokonza mboka pona okaza o apesa biso parce que bakonti baleke bien na kati ya mboka mama Kongo totika bakozwa mokonti moko te alingaki kopesa biso mokolo oyo toza kotelema lo mokolo wanga na yo lokola ye kolo mokenda bankulu bakotaki kati na ye alobi eteke aza kotombola bongo azali bongo mona mama Kongo oyo abengami na komo ya mvulusi kimbango dya ntunguna mpo ete tozwa kimia na mabele ya mama Kongo mfumu kimbango abundaki ebele mpona mabele oyo mfumu kimbango akotaki boloko mpona mabele ya mama Kongo oyo mfumu kimbango anyokwa mama kina ba missionnaire pona mabela mama Kongo oyo et surtout pona moyindo nyonso tu ya mwana biso tozo msi matondo mingi pa tata mokonzi ya mboka na o asile ko sala bongo pona ko pesa su biso ba ngunza valeur na mokolo le 6 avril pona bongo to sangana na pona ko tomba bongo azali bongo notre roi notre fumu et notre mvulusi ya bandombe ingeta fumu Luozi misuba uti bongo lisusu professeur biso oya bandundu basa pena tellement ebele ya bana mbanza Kongo bandini ko ya ko sanga lolo mikulu ya milulu lelo pona makambo etali vulusi kimbangu na terre ya Buda matondo mingi mbuta ngai matondo mingi ko kolufu je crois que to sana yo mitune ko landa yo to moni pe mama ki tamba ya na sima to yebi pe soki pe to ko ki ko soye pona mwa mituna ya ko bak sezali te ya ko bak sezali te parce que na monde disciple mvulusa ya sima langai oya benga mina kombo ya ntumwa ya ya kimpa yenda ko pesa la oya ye matondo mingi matondo mingi tomoni pe mama ki tambala de gaiwa na za mitu ni ko za mitu ni bana okay Bote bandie kwezanga mama mika mosungi ya population. Nya elibino promotion ya réduction ya 30% na ba produits na biso nyonso tout naturel pe cosmétique. Oui. Ya traitement naturel pe cosmétique. Pona problème ya santé, ndekoza la problème ya hémorroïdes, stérilité, tension, diabète, nerf sciatique, estomac, myome, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, mboudi mboudi. Bande koboya ba solution ezali ba kisi ezali ebele eza très efficace to buki ba prix na 30% côté cosmétique toza to ba produit na biso tel que thémétis oui. Toza na thémétis toza na crème de beauté mika mafuta ya kopakola toza na savon na biso gommant o ezo traité eza contre ba tache ba acné ba bouton pe ba vergeture tozali na savon noir na biso ezo traité ezo tu à l'aise na douche ezo protéger contre moi ezo très efficace tozali na crème de visage na biso ezo embellir elongi ezo rendre elongi lisse pe très propre très agréable tozali na huile d'anana solution yango yo pona ba peau sèche nyonso tout solution ezali toza na lotion tonique pona ba ta tampon toza na lotion tonique pona ba o bazana na tampon te mais peau eza abîmé tozali na gommage fait à base de café ezo rendre longi propre ezo longola ba bouton nyonso tout ezo kende na ba graisse oui. Tozali na pommade à souki pe huile ya souki ezali très efficace ona probable libandi souki ekolaka o bien te ba produit yango yo est très naturel ezo très naturel comme ndenge mama lobi na pomade anti sola mapeka yes. Ndeko yo zali na problème solo o dégage ka transpira ka mingi solution yango eye pomade anti sola mapeka bobo sanate toza na promotion réduction à 30% na ba produit na biso nyonso tout côté wana to buki na biso côté toza ba kisi na biso pe ya poussière oui. Ya bokoko
ndeko siko ozali eza musika ba produit ma ezo ya te ba kisa poussière yangoyo okomela na ka ya maladi nyoso tu o mama mikatanga ki awa okozwa solution na yo benga biso na plus 243 89 98 27 674 adresse na biso toza na commune Kalamu quartier Matongé avenue Pose numéro A17 Pona stérilité, bande konanga basi ozo koka ko concevoir te. Solution yango yo eye. Papa ozo koka ko pesa zemite. Bakisi yango eye eza très efficace. Boya ebele boko zala desite. To buki ba pri, ngai 7e naza awa. Ngai 7e baga naza awa. Bye. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibilombote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa, naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté et ça mingi difficulté il y a loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté au fouté là-bas na Minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikalindambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompengaba ndambo victoire ndambo limete et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu na ndimi ko zwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelate. C'est difficile, il y a osala ngonga moko, c'est pour cela nazo lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza kya sensible pe baza na motema ko sunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste aveni kombo nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 bote mama kitambala ingeta matondo mbuta tangu ifweni esengo bene ya komona lo bikolebele alors tomoni oyo bozali vraiment na kata lisanga ya bambuza nyoso basangani bibai bwena njili na terre ya mbuda tokolinga no toso sola pena monoko ngambu kwayo. Nini vraiment oye sangisi bino nyoso kipai bo. Matondo totongsika lokume pa fumu kimbangu pote balobi tangu ifweni. Ah tuto sangani toza bana bilembo bana bilaka balobi tangu mvuluze koki pote balobi moyindo fongola meso mwene. Kokanga misu ba ibi biso ya biso bele yango toye pona kotombola oye zali komba fumu kimbangu. Toyobi ke oye zali mokolo ya mvuluze kimbangu vuluze ya bandombe. Eh pote to lakisa oye zali kibonzambe na biso pote bayela kibiso oye zali kibonzambe ya bopaya melelo toye pote tani sabatu oye zali kibonzambe na biso pote lelo baki batu bakufi so bayena bango bakosekwa bata maladi bakozwa lobiko mena komba vuluze kimbangu pote to teme misa oye zali kibonzambe na biso. Matondo mbuta message nini fort au vraiment qu'on qui qu'on lance na bas diaspora au niveau de bas d'aliban nambo en particulier bas ne longa na tina ya organisation journal elo ingeta tozong sika loku mutobi kenzo te sal sa muterer mais moli mo sal sa muterer te ah toza no sa tubi soto toza bana kimpevi po te nzo te boyo sal sa muterer mo me oli mo e sal sa muterer te tobi ke nanzela fumu kimbangu to kolonga pe nanzela fumu kimbangu tozo sala makama minene pe zo tika loko la histoire na mabele na biso ya Afrika. Matondo ingeta nazoka ah bande bebele baza koyemba ke to paso li bible lelo ko mukimbangu pe a paso la ka bible ya lelo ingeta ko moki ko so so la biso na maimaso bande ko bazali te matondo nga bato batala be mission na nga bato bazaka ta kilongo na ngai nga ko to bible na nga de tambola hein e ke tamboli pote ba mindele ba yela ki biso ezali mukande ya bopaya biso to yebi ke luka hein ezali mukanda ya bandombe hein to ka ba to ezali bosolo to yebi verite. Matondo
Est-ce que bakon mamani bazana bosso solia oyo uti kolo? Eh matondo matondo mbuta tango baebisa biso tango ifueni tango ekoki pote moyindo balobi fongola meso mwene baebisa ki biso ke balobi différence ezali na bato bazana bo moyina bato bazana koku na kokufa mais kuna babela ka le dieu de Isaac le dieu de Jacob c'est que bango bazana bazana bo moyi baba za kokufa ile lope biso toto bela oza bankulu na biso matondo ingeta awa bande konyoso bazali koloba ke foto zongela bokoko na biso ingeta Lolenge bana mama Kongo bazali kopika na mboko mama Kongo toza kosela biloko ya mindele. Lotango boza koloba tozongela bokoko na biso seke totika même kosela na biloko ya bapaya toko makosela o ya biso moko. Te biso tose biso tosela biloko ya bapaya te bapaya nde bayiba wa biso. Ko lolenge tozo boto na biso matondo. Inge. Tomoni oko lati kitoko. Tolingi toyeba akutuma na yo wana. Eza o esala me baba na mama Kongo te eza ya bapaya. Te totali sa bato eza bosono boye bi vérité to lobi ne ba paya ba yiba ka o ezali ya biso siko biso le to ezali to récupérer o ezali ya biso po to sangani na bana elonga ba o bazali banda mboka o vuluzi ki mbanga lobaki bana bilembo bana bilaka ba ko bima ba ko kene na ba mboka mipaya ba ke ko zwa o ezali mayele na biso le lo siko to zo conclure o ezali ya biso matondo ingeta on baiser belé na mama Congo surtout pour ne pas citer les noms mama ngombeze belé ya ba catholique ya ba musulman ya réveil et tout et puis ya ba ngunza siko ko zonge la kibobiso elingi koloba senga na kombona de sege ba mangomba misusu wana e existait te sot totali na mwanda ngwa politique ba mangomba na bazaka pe na mo pouvoir siko ko discriminer yango lo lenge ni po e existait misusu te totali saka ba te za bosolo bo e bi vérité ti mama ki tambala za bosolo bo e bi vérité totali saka tout lobi même ba ba o tangi ba ta catholique ba musulman ba to wana nyoso tout ba ngone so tout ba za ba indo mutu moko te za américain wa c'est que ba ngone nyoso tout ba za ba yi ba indo mais ba bunga ki nzela na o ezali ya bopaya mais bango nyoso ta to sanga to bengisa ba misilima ne sanga makita mbala ba misilima bazao mais ba to ya katoliki bazawa po te ba comprendre o ezali bo solo boye bize vérité po te ba lobi ngunza ya kama o to tali sa ba te za bo solo boye bi vérité matondo matondo mingi mama kitambala pona kozota mingi te parce que tozana bino message nini fort ya suka po ko lancer na ba ndeko nyonso ba kolano na mokili mobima na ba TV na biso na oyo etali organisation ya journaliste ingeta mbuta omoni moto na moto na lolenge na tokuta na esika mbuluzi kimbangu abengeli moto na moto na lolenge na ye toyebi ke ba témoignage ekozala basambile kozala mateya baloyembo po biso toyebi ke na nzela loyembo nzembu na nzembo ezaka na message nango nzembu na nzembu mpe ezaka na nguya nango se ke bato nyonso tout bakokomprendre ka oyo ezali kibonzambe na biso oyo tosangisi po toyeba ke bato bakomprendre po te na journal yeba tomosu bakotuna vulumu kimbangu aza nani fumu kimbangu aza ndoki bato mosu mpe bakolo bakipanvite akutu aza nani oyo toyelelo po te bato bakomprendre oyo ezali kibonzambe na biso toboya oyo ezali kibonzambe ya bopaya po tolobaki yango meme na bamédia bato nyonso tout leyo tokozala makolongulu ezala président makolongulu totalisa bato eza bosolo boyebi ve vérité ingeta matondo babe ezala président makolongulu ingeta matondo eske tokoki koyeba bakonzi ya bangunza oyo mpe bauti na mosika oyo baza bipai boye eske tokoyeba te problème eza te ote ba misusu mpe bazoya ba misusu mpe nani baye te toyebi kengonge eza molai tokopresente moko na moko ekozala esengo mingi na mabele na biso ya afrika matondo matondo mingi mama kibambi ingeta tomoni obe bipai boye tokolingana toyeba komona ninguta komona ngai malunda mane vitankanga voilà matondo mingi mbuta na ngai bon tomoni obe bipai boye toza précisément na commune Njili na terre ya Kuda na quartier 1 tomoni mpenza lisanga ya bangunza bauti na bipai nyonso batondisami bele no batondisami mpenza ebele bipai boye estce que okomekano kososolisa biso bit ya lisanga na bino na journal elo ezali ingeta matondo mingi nasepeli na motuna oyo yo otuni ngai esengeli napesa yo eyano mpo na kofongola miso na bayindo ntina nini tosangani mokolo ya lelo le 6 avril mokolo ya lelo tozali kokanisa ntumwa ya biso mvuluzi kimbangu oyo azali etindame ya tata mokeli oyo atinda mpo na bayindo ya felika mobimba ntango baimperialiste bayaki na makambu na bango ya kokotisa awa na kati ya mboka Congo Congo eza afelika mobimba ntango baye kokotisa yango bakotisaki biso politike religion na science ntumwa na biso mvuluzi kimbangu telema azalaki etinda ya tata mokeli na reincarnation na ye ya misatu oyo
mama qui panvita le bac à quoi y'a combo à Kimbangu dans Tunguna. Tant qu'il y a bandi, pas banda misala na yé, ne zaki moukolo le 6 avril, ba impérialiste papa sa qui est Bible, Bibili a ozali moukanda yaba, yaba impérialiste pour na ekota, ma be awa na kati ya Congo, livre à commerce, ne a tani Bible, a moni intérêt à baïndo, moi za na kati, ezate, na zui Bibili a wana, a beti a mokisa, ki sa mbeti, ne a yebisi baïndo, na kotine la bino longi en Congo, a kotangi sabino, isika bo outa, na bonzameni ni bo salela, après na kotine la bino kwa ngayi na kwa yana kombo ya kwa dule, kwa dulendo, ne na ngonga oyo, toko benga yeli susu kimba ngute, toko benga ye kwa dule, kwa dulendo. Donc, nous avons dit que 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 po bangone mutu bayaki na bonzambe wana awa bakoyebi sabiso po to moni ba catholique bazali ko benda na bakonzi ya mbo ya mboka bango balobike bakonzi ya mboka bazo dirije mboka ma mabe mais ba catholique ba bosanike pasi oyo tozo mona na Congo e utie pa ba ya bango ambongo kardinal ambongo ayebi sabiso bonzambe oyo ye azo salela est-ce que ezaya bokoko na ye aye bisape biso pona nini ba père capucien ba tumba ki panvita na mbanza ko na mbanza Congo asaka mabeni ni po ba tumba ki panvi ki panvita soka répondre biso na ba question wana ne biso to weba ke soki bonzambe wana eza biso te pe to ko senga susu na bandeko na biso misusu oyo bazali ko tanga kombo ya Kimbangu na ndenge ya mabe to ko yebisa bango ke Kimbangu batinda ki ye pa ya Yesu te soki bango bazali ya mukanda oyo e komamaka ke Yesu na tinaka Kimbangu baya kola kisabiso yango to mona yango neto ko ndima ke Kimbangu batinaka pa ye pa Yesu vraiment ingeta mingi ah ingeta mingi ah na tsepeli mosaki na message ya ko lancer on vous écoute eh nga pena zana message ya ko lancer pona komba mvuluzi Kimbangu bayindo nyoso to la muka na 1921 yango ya banda ki misala afongola ki biso miso biso bayindo to lamu oyo ezali mboka ya bapaya te ezali mboka ya biso moko toza ne sengo na ya koboto la mboka ya bakoko na biso po ezonga na maboko na biso moko moyindo moko te akoki kokene na mboka bapaya po teza mboka ya bapaya te ezali mboka na biso moko bayindo to tele matobo ya bapaya oyo bayebi te bafongola misu mpe bamona batala mvuluzi Kimbangu po ete tozongela bokoko na biso
à 4 déjà. Coco, monde entier va dans la biso. Il s'agit de quel événement? Bon, ça n'a ni par rapport à l'événement. Le 6 avril, Mokolo ya Mbuluzi na biso Kimbangu di Antongo noa. Tozo tombo la kombo na ye, tozo te ya liloba na ye. Tozo nga na bonjambe na biso, tozo nga na bokoko na biso. Voilà. Ya koto sangisi bangunja nyonso. Aro ba ye, awa, to démarrage ya mo. Voilà, ça c'est bien. Nous sommes là, on continue. Je crois que cette date a été proclamée par les chefs de l'État hein, comme une journée chômée payée, donc fériée sur toute le territoire national. Alors, on est à Fumu Kimbangu. Et ça, quand même, c'est tout un combat pour la vie. Oui, il y a un nouveau roi qui se pointe de l'horizon. Nous pépé à Sika et Koti. Nous pépé à Sika et Koti. Il faut que l'on a pour nous amener. Nous sommes là, Bakoko Nabiso. Nzambe ya bakoko na biso. Mais boza en tenue blanche boy bato mingi ba mona ka bino lokwa bandoki. Bato ba bunga nzela, beaucoup ignorent la réalité. Ngonga. Ezali eloko munene. Balobaka, balobaka. Ascenseur est en campagne, mais escalier est en campagne té. Soko kite na escalier malé malé beoko okokoma. Bon solo yango. Tenue blanche est symbolisée à Nini. Nabi tambala na nzoto. Ezali bon nzambe ya bokoko na biso. To bonde la kaboyi. O eza ya biso. Bonde la makolongulu boye. To za en contact direct na ba sete na biso. Place nzambe ya Zali, il faut makolongulu. Ingeta. Voilà, merci beaucoup Tomoni ba grand nyoso bazali, ba grands esprits bazali représenté. Donc nous sommes là à on a terrain Bouddha na commune Yanjili, place Bangunza ba pona ki po ba sangana. Ba papa, ba mama, ba ndeko bazali. Alors, je langa ndeko bazali ba kanwana. Na coin, na ba fa na se wana. Donc voilà, bazan contact na ba esprit. Continue. Merci beaucoup.
vita. Kifaa vita. Kifaa vita. Oh!
tosepela na kombo ya Mvuluzi Kimba. Yenge Muzulu, yenge Batoto. Matondo mingi toko osala bongo presentation na biso. Toko banda liboso bongo na bana elonga yenge. Bana elonga bazali bana oya bilaka. Bazali bana oyo babima ta molayi. Nguye Mvuluzi Kimbangu ekoti bango bisika ete si bango na mikili ya libanda. Tope na mikili ya mindele ngulu yenge. Je suis un homme. Waza ko représenter numéro 1 waza na niveau ya diaspora yenge. En tout cas ndona mbuta za ne sengo soki to telemisi bango comme ben vite no to telemisa mukola leo awa e sengeli o manifester estengo kati na sera moyi awa yenge batoto na mama oyo to limito ka ni sabongo oyo azali bongo lokola représentant ya banelonga lokola président national. A côté ma bongo elongo na équipe na yemobimba abenga mi bongo na koko na kombo ya koko kongolo muka ya totele mi tobete ya bongo maka bete ya koko maboko esengo za pande boye la kisa esengo Matondo la bande de Colacaï, Ngongesa Libolaï, ton respect est Ngonga. Matondo, Matondo, Matondo. Matondo, Matondo, bande de Colacaï, Toto Sangonga. Lokola signe en respect, toko pesa président national. Yabana elonga mwali loba pona kotali sanankangu nyoso basangani amokola kombo ya Mvuluzi. Matondo mingi koko lufu. Manengi! Manengi! Yenge! Matondo mingi bavuluzi. Bana elonga bazali bana ya tata Tulendo Zambia Mpungu Mungu Baba Vije Mukulu Maweja. Bauti na kati ya bilaka oyo tata Vuluzi Kimbangu ya Tubuna atikaki. Mokolo ya lelo ya 6 avril tozali awa pona kata oyo bana elonga basengi na banguza nyoso po tokumisa totombo la kombo ya tata Pungu Tulendo Zambi Pungu Vija Mukulu Maweja Mungu Baba Mungu wa uzima. Na yango mokolo ya lelo ezali mokolo ya esengo mokolo oyo tribunal oyo ya banguna bakanga tata Kimbangu ya Tukuna basimprimaki yango na kote tokote na kati ya première libération
musala ya biso bangusa. Deuxième libération. Ezali mayanga nyoto sangani lelo. Ozone de la katampung. Una biso. Se réconcilier avec ensemble mpungu na biso. Olanda. Nipeko. Oyo. Tata kimbangu tatumona kutela kibiso. Ozone de la bakoko na biso. Kosala na bakoko na biso po mema pongo efungwa. Epona kozongela tata nzambi ya mpongo na biso ifu tosi bomoko na kati ya banangusa misala na boyoka komikitisa kolongola division tribalisme na kati na biso tozala bomoko. Il y a tata qui m'a mis à côté de la puisque libération. Oh, il y a mon Congo, il y a 5 ans. Et ça, il y a un peu de bonheur. Et ça, il y a un peu de bonheur. Et ça, il y a un peu de bonheur. Oh, il y a un peu de bonheur. Oyo azaki emoniseli atiki mwa ojo wana quelques minutes toyoka pe apesa bilombo te matondo mingi banguza matondo mingi mayangi. Belé. J'espère comme quand c'est Nabino. Mais, les alliés ont un message. Oui, les alliés bongo. Il y a le numéro 1. On a signé à zone niveau de la diaspora. Atinde la Kibiso. Mais, Togo ça l'effort. Togo yoka yango. Ensemble, Biso passe tout bas. Yamoli, Moyenge. Et Sengeli, Topé Satapo na Koyoka. Moi, message, je suis allé dans si go to continuer. La présentation est en train de se représenter Katina Oesika. Yenge Tototo! Est-ce que c'est Ezali? Est-ce que c'est Ezali? Tempête la boulou si ma bakwe! Matondo mingi, matondo mingi. Tokolimbi Sabiso. Moi, tant que mon cœur a popé, c'est ça, l'ango, minute à malongate. On a tous sili ça, n'a pas na elonga. Toko ta le kambo et tali à bangunta. Toko représente, toko tombola, beto kote le misamoko na moko. O aye ko représente. Na bien ama ou et bien ama ki a ban elonga na bangunta nyoko. En tout cas, toko be la moko na moko, tope mangomba ya moko na moko. Yenge Mousoulou! Je ne sais pas si je suis en Yeah.
Matondo mingi matondo Toza la mama ou la présentation Toko sepe le longo Wabiye Abimawa Wabiye Abimawa Wabiye Wabiye Abimawa Wabiye message tata kapinga na lombango potoleka mayangi est-ce que vous kingai mayangi ni tutu apanga mo
le 6 avril, les hommes colorant pour qu'ils m'envoient des tags à Bibili et qu'ils s'en mettent. Matondo, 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 thank you.
Eli. Tu es bien de te présenter qui est déjà. Soki. Association Bande Konabiso ba OPJ, ou à Benay Bongo, la DG Papa, Mambouya. Soki à Zangrigo Telema et Romana Bandeko. Tant que tu m'as dit, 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 tu musique, musique, musique. Tata Kapinga, musique. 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 Ok, Yangonde Salaka, vous allez bon association, d'abord OPJ de Pépier. Vous allez préférer le Nakimbangu, vous allez le Mahomete, vous allez le Bouddhate, vous allez le Jésus-Té, vous allez le Kimba. Matondo mingi, matondo mingi, matondo mingi, papa Kapinga. Matondo, matondo. Sikawa papa Ebeli, okokiko, kotelema, pour nous atosala un petit cérémonie. Nenge, tolobaki ango, tolansé ango. Nankangu nyo, son abande gros, c'est comme mon abissou, la mokola, le pa mametali fou mokimbangu. Et ça, occasion moko motuya, parce que, opundeli mingi, matali mvoulou, c'est kimbangu. Donc, aux alimoto oyo, qui m'a abîmé là, à l'obéla, à télémissa, à Tino na makas. Pour na makambo et à l'équipe. Donc, il y a un colobaté de Siganayo, il y a un beau été, ma consal la cérémonie, on est à Copé Sabongo, diplôme d'honneur et de mérite, na makambo et à l'influence qui m'a de tout le quand on est Copé Sabongo, on a bandé qu'on a mis sur la OPJ. Tu es bien, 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 tu es police judiciaire. Tu es bien, tu es bien, tu es bien, tu es bien, tu Tosa na baradio misatu oyo kumisaka mingi papa Simon Kimbangu de Saint-Esprit. Tosa na Vuluzi papa Simon Kimbangu. Alors Vuluzi Kimbangu. Oui. Sukayo Tosa na Toyokana, Tosa na RTK oyo kumisaka Vuluzi Kimbangu, Tosa na Ratelti et puis Tosa na BTV Africa, il y a papa Ebeli. Tina na yango a kumisa kamakati. D'abord, ton senga chef de l'État, merci. La date est 6 avril. Yé moto, anyata ki pote, moukil mba ye bake, tozana tata na biso ya mounene, qui est le Saint-Esprit. Donc, merci, mi la chef de l'État, papa Tshisekedi Tshilombo Pati. Merci. Bonne fête, n'a pas congolais nyo. Bonne fête, n'a pas congolais nyo. Bankoulou n'a éduqué, bazo kabiso bancêtre. Pour ça, il y a un colombo comme un aîné. S'il sait, comme on a un gars, DG, papa Zachary Mampouya, Lucène de Zachary Josué, ou à Bankoulou. Donc, on a ça plein la tête à ma solo. S'il sait, n'a pas de patte, n'a pas de côté.
Nazara Baninga, Tozana secrétaire académique, Tozana ba mama opi ba kumpana kabiso, Tozana moko ya biso asala duwa makasi o kumpana kaya ko décider qui centre distaki nande to saka investigation photo banel boso na biso kabiso. Si c'est na repesa maloba na papa Alexis maloba mboka. Oui, merci pour la parole. Ozali, centre social technique et supérieur d'officier de police judiciaire. Motobo Pesaki Malba Mutali Boso, Azali Bongo, directeur général de la centre. Ozali accompagné. Aki Tambala Mbote. Ingeta Matondo Mbuta. Tozana bino le 6 avril, donc na cadre honoré mémoire ya Mfumu Kimbangu. Bosangani ebele d'abord okolo manina bato bata biso. Ah matondo to donc c'est ka lokumu bata tamoke na nyo so pote to lubi tangu ifoeni moyindo fongola meso moine o to komi na moment vutuka. Ingeta matondo mbuta. Mais to moni bino bozibo li Bible bokati Bible tout ça. Eza message Kimbangu apesi bino? Te ingeta lo kana tal sabino tangu neso tu na biso to yebike luka. Matondo, Bible za mukanda ya papaya. Biso bena to ebike eluka. Matondo mbuto. Voilà, maman Kambala mbote pe ndende ya kokoshena lobi. Mais to moni bino na kosala prière bo baluka ki bino nyonso na est tango 12 rebeta. Ingeta matondo to tota le sika soleil utaka. Biso na balosambo la biso to tala ke sika moyi. Ezo uta. Kote to zali moyi, to za sanza, to za nyonso. Matondo ingeta. Voilà, alors pour nous coller le message nini autre que bah tout le monde peut se rampeer Mais tant que nous avons fait un bang, qui prend vite à la belle, qui prend vite, qui prend vite à trois fois. C'est que tant qu'on a tiré ma boque, on a un bateau, molimo. Il y a un mot qui va sentir, où est-ce qu'il peut, où est-ce molimo, pote molimo, et ça sera moutou berère, mais nous tenez, et ça sera moutou berère, mato no mouta. Mais tout le monde peut s'y monter pour que nous nous battions, nous biso to baba mama mbikudi mais molimo na nzamba solo esangisa kipanza rate to ebi ke bandoki bazali bato mabe bazali mais molimo ya nzambe esangisa kipanza rate biso to panza rate inge tamatoni. Voilà, on est ensemble mesdames et messieurs, toza on a terrain Bouddha na commune Anjili place au événement salami mama kitambala na pointe ainsi que bangunza nyoso mais parce que bato pe en kamba ba yaki bato en kamba oyo ezali sanga ya biso nyoso to ba indo même baba musulman même tous les sortes d'église même biso bangunza to sangani pona kotombola o ezali kombo ya mvuluzi kimbangu vuluzi ya bandombe simo te me vuluzi kimbangu mona ba magicien ba ya tout ça te tote saba na nzambe ezali bosolo bo ebi vérité papa o papa ya ka papa ingeta mato so moni papa nenga za ndre te bango baba sécurité bo sala musala ezali ya mvuluzi kimbangu tolobi tata moke na nyonso apesi so makoki ya kozwa masasi ya kozwa bandika ya kozwa nyonso tuto balole yango ba uzi ya kozwa nyonso tuto balole yango ba masasi bobi bango ba sala musala o ezali ya kimpeve o tota saba na nzambe ezali bo solo bo bi vérité tango na tata saka bizona bike biso na kati na kilongo na biso tozaka na ba sécurité o na ba église de réveil ba benga ka ba protocole mais biso to benga ba sécurité baza ba soda molimo bango nde ba zui contrôle ya nyonso tout kati na terra Bouddha matone. Voilà message nini clé pour le 6 avril y a lelo parce que tout le monde a que nous allons chaque année depuis autorisation récemment message clé à lelo ça nini. Ingeta message clé à lelo c'est que bah tu vas reconnaître pour te total ici bah tu le lengue nini moyindo a kogi kozala moyindo a zanani moyindo a kogi kozala le lengue nini eloko nini bengami vuluzi kimbangu to eloko nini oboko iko pousa na liboso ya vuluzi ya bandombe journée à lelo etikali lokola histoire metikali ezali bien na libela to kobanda ko lexango ba le 6 avril nyonso pe to bandosangane sukite matondo muta. Merci. Voilà, merci.